Lelo naoloba vérité. Bijou la Reine, lokola yo obengelaka bato baprocureur, lokola yo bamemaka bato, okangisa bato, a na ofingo te. Bijou la Reine, oyebi kozwa 5 matanga, Bellevie acontribua na 5 nyonso tu te. Soki mibale etikalaka, acontribuaka te. Yango lelo kosilika oyo Bijou la Reine asilika, alongwa pembe na Bellevie. Bijou la Reine, na biso nyonso tu ndenge tozalaka wana, nani abandaki kodéranger Bellevie ebele koleka yo? Tolobaki, toloba jusque là, nga naloba te. Bijou la Reine, nga avanda na yo, navanda na yo esika mo botémoigner bolamu ya Bellevie, ndenge Pati Melanga avanda nanga azotémoigner bolamu ya Bellevie. Omoni ndenge botémoigner ya Bellevie wana, makala moto likolo ya motu na bino. Bijou la Reine, obenga Bellevie complexe na nini na yo? Bellevie akokende place mo boye, moninga azoteka baperruque, yo okendaka kobelelaka lokola yo ndenge ozobelela Bellevie. Desho, keba na yo. Bellevie aza moninga na yo te. Baémission no ya kitsakatsaka, lingomba wana osalaka wana, toyebi te so bobimela wapi. Keba na Bellevie, Bellevie aza moninga na yo te. Desho, mosisa soni ekata na bino. Ozwa na plateau, ozobake Bellevie complexe, aye komilakisa. Bijou la Reine, ozwa 5 matanga. Lelo naoloba vérité. Bijou la Reine, lokola yo obengelaka bato baprocureur, lokola yo bamemaka bato, okangisa bato, a na ofingo te. Bijou la Reine, oyebi kozwa 5 matanga, Bellevie acontribua na 5 nyonso tu te. Soki mibale etikalaka, acontribuaka te. Yango lelo kosilika oyo Bijou la Reine asilika, alongwa pembe na Bellevie. Bijou la Reine, na biso nyonso tu ndenge tozalaka wana, nani abandaki kodéranger Bellevie ebele koleka yo? Ozalaki place oyo ya vraie valeur, mais tala place oza lelo. Yo Bijou la Reine, oloba na Bellevie ke aza complexe. Bijou la Reine, otya na matanga ya Bellevie Kandi oyo akufela, otya cotisation ya combien, s'il vous plaît? Bokebaka na bino, bafana kwiti ya maa muteke. Ye wana poti mbango akimi ti, ye wana poti mbango akimi. Desho, tema, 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 tema mbango, kende, kende. Nyamaka bimu buji mupapa chifani chibola. Desho, bino mikolo injure eza mosusu te, ezaka chifani chibola mubiji mupapa waka tontome na Desho, aventure keti ye. Bino bozwi baopportunité ya koya kolobela bato na TV lokola bato ya malonga. Bino badesho, keba. Donc eza na mbala suka. Ai, telema Desho, yo nyangala kati ya Desho, kende. Nakeya kozwela bato ebelebele, nalobela bato mosusu bayebi yo te, baya koyeba yo. Desho, oza nani? Mpo bandimi ya pasteur Bostra batika yo. Ofinga pasteur monene bongo, azobikisa milimo ya bato na Poto, ofinga ye likolo ya basentiment no epola. Okóma koswana na bafanatike mosusu bazali bandimi ya pasteur Bostra. Miyoka yo, soki oza pena ndeko, ndenge ozoloba, olinga okonsideraka Bellevie, okonsideraka mama na bino ya Satan Babylone oyo atiaka na bafilme ya benser. Lelo atie yo, lobi atie yo te. Soki okonsideraka Bellevie, oza na nimero ya Bellevie te, oza na nimero ya Bellevie te. Mpo ntango oyokaki makambo wana ke Bellevie abeti mutu, mpo na bino Bellevie abeti esote wana ya Mireille, soki MK Kagame wana babeti ye na matanga. Soki osimbi Bellevie Kandi, Bijou la Reine, natikala koloba na yo te. Tala elongi na nga bien. Ti okenda kofukamela Silas, ti okenda kofukamela mamu teke Satan Babilona, oki réponse apesa yo. Soki ngai nazalaki yo, Bijou la Reine, na ngai naloba so ata na TV te. Apesa yo réponse ntango apesaka nga nkombo, bafingaka nga, apesa yo réponse na théâtre. Soni naokamwa bino, bamama mibimba ya minene boye. Yo mama oyo mayeleleka eh. Yo Bellevie oyo mwindo ya ngolo eh. Miniature nyonso ekotikala na mokili oyo. Nkolo Yesu akumisama, aleluya. Kofinga nyonso ekotikala na mokili. Nkolo Yesu akumisama, aleluya. Minya minya nyonso ekotikala na mo. Matisa Bellevue miniature, matisa ye, manisa ye, matisa ye. Yeba ke ekotikala, ekoleka. Nzambe nde champion. Gentil, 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 gentil. Popolipo, popolipo, popolipo. Oboyi nga, sopelanga kantina mai na TV na yo, bambanga libanga na ndima yo, TV pasuka to ordinateur epasuka. Famille libota, tombola mouchoir likolo, pepa elongo eza kote na biso. Lelo nde tomoni bandoki bazali. Kindoki na bango bakokoka Madame Bellevue te. Kindoki na bango balia kindoki na bumwana na mbika, bakokoka orpheline ya bato te. Tala motema mabe ndenge ezolumba solo, tala motema mabe ndenge ezobima. Bango baya Gabi batelesi e ngai e betuni bau différence yena lumbuchi meno zozaza jingi zenanji. Alors, mbote na bino tout bozolanda biso à travers le monde. Merci beaucoup na bino tout bolingaka chaîne na bino Vision Plus Télévision. Oyo eza Géri Cobetox, papa kulutu ya famille libota. Bakiselanga koko ba warrior di. Moi, je parle que de deux artistes na mboka oyo, Fally Ipupa, Bellevue Kandi. Oboyinga, zapenga. Oboyi vérité, zapenga. Famille libota ezali baamoureux na baamoureuse ya bonne musique to ya cinéma congolaise bazali. Merci beaucoup na bino tout. E ngai ye Nana Lukoji na Pointe, moluba de lix. Nani atumoleli ngai yo? Nana Lukoji, moluba de lix depuis London, masa ya Bela Dinganga, la patrona, mwasi ya mwindu ya ngolo. Alela mpe ndoi na ye Bellevue Kandi. Bela mpe tobengaka ye mpe Bela Dinganga di. Boni boni basango ya maître Serge Lukemba? Oni britannique ekweya te. Maître Serge Lukemba, oni britannique ekweya te. Na Matete totikali kaka na maître Serge Lukemba, maître patron, maître solo, maître bogar, ana impact, ana idéologie. Famille libota, lelo mpena na ye koloba bavérité, parce que bato tovandaki ndenge papa oyo baloba. Navandaki na sa nzete, mwana moke amati, akanisi lokola aza molai koleka nga. Omoni ntango bafingaka madame Bellevue, ntango bafingaka bato bazotourner bafilms pa Bellevue, biso toyaka koloba te, tosalaka promotion, tozobima lokola bayuma. Mais or ke bangoto bombo, bakebere, baswapante oyo tu bazoya koloba na TV lelo, banika carrière na bango na théâtre. Lelo na koloba bavérité, mais dans tout ça, boyeba bango kaka ke le 29 mars, le 29 mars, toza na Showbase, toza na Showbase. Somba babillet na yo. Kolanda langage ya bafaible te, kolanda langage ya baaventurier, batente te oyo baoloba ke totala Showbase wana ekotonda. Bokotala yango, bokosalela yango baanalyse. Alors, le 29 mars, bosomba babillet na bino. Mire ebongo wana déjà TV sport yango elekaka, bozomona Showbase wana ekozala suka na spectacle. Avant gu topesaki bino kaka ya batrophée, bomonaki design, bomonaki organisation. Boya Showbase, tous les comédiens oyo bolingaka kosoutenir théâtre, boya événement wana. Bellevue aza burundaise te, aza rwandaise te, to aza M23 te, aza congolaise de père et de mère. Moto akosala fierté ya théâtre lelo sans matalana. Alors, deuxième oyo ngai nakoloba na bino, famille libota, ye ngai etika nafandisa nanu famille libota oyo basoutenaka nga. Merci beaucoup. Natali bacommentaire, naleli, natali bacommentaire, naleli. Sœur na biso ya Brazzavilloise, avivaka na France, bambote no ebele. Madame Bellevue aza na bafanatiki partout. Famille libota ya Chine, famille libota ya Brésil, famille libota ya Kuala Lumpur, ya Zanzibar, ya Autriche, famille libota oyo ya Bethlehem, babase to ya famille libota. Bibish Kandeya na Ngola, na Pointe, na Populaire wana, na mosquée mama ni mama. Bibiche Kandeya, moninga ya Mieti Shege, ex danseuse na biso ya mboka oyo. Mama Sylvie Njoli, zala toujours na pointe. Famille libota toujours. La mama chérie ya mwasi ye ngai ezala toujours na pointe. Bakokoka madame Bellevue te. Papa kulutu aza motogashi. Mama José Lusadisu, merci mpona baconseil na yo. Mama José Lusadisu, mama Aminata Tulomba, e ngai ye Jérôme bwaka bamama boye mpo nini? Kasi autorité morale na biso aza mama te. Toboyi te bapapa Jabudu Mayembo baza motema mama nas, mais autorité morale na biso bamama aza mama. Tala sikoyo mwa mobali ye o Jérôme ozobwakaka basi ndenge nini? Biso tozalaka bazuma te, babwakaka bana basi bato mabanga, bakende kolanda bango na bafacebook, bakende kobebisaka mabala na bango na poto. Alino Soba, motema ya Matina. Alino Soba, couple moko kitoko, famille libota, mwasi na mobali kitoko oyo wapi mbenzolo, wapi sukaino, wapi na États-Unis. Alino Soba, mon frère, je te salue. Alors famille libota, ngai ye Jiji Katema depuis Arabie Saoudite, boni boni basango na yo? Sœur na nga Célestine Babilo Mabilo, Célestine Mabilo, base ya États-Unis. Otali mwasi okumisi Nzambe di. Famille libota, tozokontinue. E ngai ye libanga ebimaka na tshombo, libanga ebimaka na tshombo. Tobosana te, madame Bellevue azali mwana mwasi oyo bamama balingi ye mingi. Mama Mireille Kasa wana bongo, mama ya madame Bellevue na sœur na biso Marina Laba. Mama Mireille Kasa, bambote no ebele. Nayebi ke tokozala na showbase. Bambote ebele na bino tu, bambote ebele na Rogeline Kabwala. Calme petit di, calme petit. Mama na Dilande Mulanga, Rogeline Kabwala na pointe, calme petit. Voilà, émission na biso ebandi. Tolobi déjà makambo ya showbase. Émission na biso ebandi. Bato bakokosupporte nga te, boluka mwa likayabu na mungu abotya pembeni, likayabu ya mungu abotya pembeni, to bato attention, bolongwa pembeni na TV, parce que tokofinga te, tokoloba bavérité, parce que biso lelo ifo toloba bavérité. Bato oyo lelo basala ata mosala malonga te na théâtre, mais lelo bazoya kose moquer na bato, bazoya kose moquer na madame Bellevue oyo lelo patrimoine, miroir ya cinéma Congo. Nalingi naloba boye: na kati ya makambo oyo tolobaki, tokosalela madame Bellevue promotion mpo tosalaka yango. Tokolobela bafilme na ye, tokolobela mpe événement na biso na showbase le 29 mars. Et puis famille libota tout, boyebaki le 11 mars na posa kaka bavideo na bino, na posa basue na bino. Votre papa kulutu abotama le 11 mars, naza posa basue na bino. Madame Bellevue, il fallait akotisa filme. Botala niveau ya motema malamu, botala niveau ya humanisme oyo Gabriel aza nango te, oyo Therese aza nango te, oyo même mama na bango ya Sata Babilona aza nango te. Tosukisaki filme na biso Pot na 14e épisode, ça fait au moins déjà 3 jours. Lelo il fallait filme Monene ekota. Réalisation, botielanga no affiche ya Monene. Monene ekota, mais filme wana ekoti te. Mpo na nini? Suite ya nouvelle oyo toza nango ya koperdre Richard Mukoko oyo lelo atiki biso. Bokende kotala na chaîne ya madame Bellevue, bomonaki akoti filme te, filme ekoti te. Même jour wana dernier épisode ekotaki un peu moins retard. Mpo na nini? Makambo oyo ekomeli biso ya liwa oyo. Alors nalingi nabanda nano na mwana mobali oyo babengi Desho. Desho, ya kozwa nao kiti ovanda. Desho, ya kozwa kiti ovanda. Desho, famille libota eza pasteur Bostra te oyo ofingaki. Bandimi ne balobi amen, amen, amen. Batiki yo. Oyo eza zone de turbulence. Desho, je te mets en garde. Desho, keba, tokobaluka na potopoto, okofiba lisu. Desho, Belvi aza moninga na yo te. Lokola ofinga pasteur Bostra, oza na malédiction. Ti otouche makambo ya pasteur Bostra wana, bapasteur bana bamabe na bango, me nalingaka batouche na bapasteur te. Leti nga sikoyo, je suis pasteur Bostra, parce que yo kizengi ya Desho, nyangalaka te ya Desho, na mvutuma ya mama ya Satan Babilona, okoma kofinga bandimi ya pasteur Bostra mpo na basentiment no epola. Yo Desho, yo oza nani na mboka? Osala nini na mboka? Desho, osala nini mpo ya kofinga Belvi? Oza nani na mboka oyo? Mwasi na yo aza na mayele oyo Belvi Kandi aza nango? To mama na yo abota oyo aza na mayele koleka Belvi? Bino bozosakana na bato a bino bozokanisa kwa bino boyebi koloba. Envoûtement ya maa mutekeki ye Satan Babilona azwa envoûtaka bino. Ale bozoya kolobaka ke Belvi, ntango bino bozoloba ke bozoya kolanda makambo ya baidiot na baidiot to bazoya koloba na TV ke Belvi as'accaparer na matanga. Yo boso ozwaki telefone, otomboli, obengi madame Belvi oyo ki aza ndeko no yo osalaka baémission. Tala Bostra, Bostra, keba na nga. C'est papa kulutu ya famille Libota qui parle. Oyo eza zone de turbulence. Keba, mwasi na komata miniature. Keba, bana no bakomata miniature. Bima, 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 ndeko, bima na makambo ya te. Omoi na théâtre awa, moto akufaka te. Aya eza kopiquer bacrise na kosambwa. Ofingaki pasteur Bostra, pasteur monene oyo bandimi azobikisa bato. Bandimi batikaki yo, pasteur Bostra atiki yo. Awa na famille Libota, papa, tokosokola yo, tolatisi yo bilamba, totie yo poudre. Donc Desho, keba na yo. Belvi aza moninga na yo te. Baémission no ya kitsakatsaka, lingomba wana osalaka wana, toyebi te so bobimela wapi. Keba na Belvi. Belvi aza moninga na yo te. Desho, keba. Babisalasala no osaka na bato nyonso wana. Yo banda internet kala wana, succès lokola Belvi, obanda média en ligne kana, ofula nani? Aventure keti ye. Bino bozwi baopportunité ya koya kolobela bato na TV lokola bato ya malonga. Bino badesho, keba. Donc eza na mbala suka. Ai, telema Desho. Yo nyangala kati ya Desho, kende nakeya kozwela bato ebelebele, nalobela bato mosusu bayebi yo te, baya koyeba yo. Yo Desho, oza nani mpo bandimi ya pasteur Bostra batika yo? Ofinga pasteur monene bongo azobikisa milimo ya bato na poto, ofinga ye likolo ya basentiment no epola. Okóma koswana na bafanatike mosusu bazali bandimi ya pasteur Bostra. Taki zengi oyo ya Desho oyo, keba. C'est papa kulutu qui parle. Oyo eza première soin na elio. Soki omeki lisusu, bana bakomata miniature, mwasi no amati miniature. Et puis yo kizengi ya fanatike ya mama muteke ya Satan Babilona, oyo na chaîne yango ya kokomela, tala elongi nango. Moi, place na osala émission eza ndako na nga, chambre oyo. Soki yo olalaka ya tata na yo na mama na yo, olalaka na salon. Kopenser bato nyonso balala na salon te. To olala na salon chez moi, esika oyo na banda kofutela ndako na nga na jeune, nazwa indépendance avant lokola Congo. Na ndako na biso, bokende kotuna Kapinga Ololo na Mbaya persona maza na lilita. Bokebaka na bino bafana kwiti ya maa muteke. Ye wana poti mbango akimi ti, ye wana poti mbango akimi. Desho, tema, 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 tema mbango, kende, kende. Nyama kabimu buji mupapa chifani chibola. Desho, bino mikolo injure eza mosusu te, ezaka chifani chibola mubiji mupapa waka tontomena. Desho, ke tuna Baluba so waka tontomena elingi oloba nini. Nayeli sikoyo, ntango bino bamikolo, bamama mikolo, bolumba solo ya impudicité, bolumba solo ya pauvreté, motema mabe ezosala bino mpo Belleville lelo abongisi vie na ye, atie mpe baninga mosusu, asali entreprise na ye, baentreprise na ye. Restaurant oyo bino bofingaka mama na bino ya Satan Babylone, ata na cabine téléphonique te oyo bake kosalela yango gag. Boata na soni te. Ntango bino mikolo nyonso tu oyo bozoya kosala, bozoya koloba ke Bellevue s'accaparer na matanga, Mamuteke ye wana azwi avion akei te. Mamuteke azwi avion akei te, akimi te, aotiela cotisation wapi? Akoya matanga mpo kolela esengaka ifo perike elongwa, kolela esengaka ifo ozala na maquillage te. Azwi avion akei te, soi-disant eza deja basalaki te, basalaki programme te. Likambo ya liwa ya ndeko na yo ya théâtre, Bellevue pakoti film te oyo bozofinga bino. Kasi Bellevue bazanga ye makambo ya kosala. Me Mamuteke ye wana munyema lubilus muya kumputu, akimi ake poto ti ayaka ne mpe bamatanga te, atiaka mpe cotisation te. Ye ayaka na suka mpo ya kosala matalana. Ndenge ayaki na matanga baya Gabi na suka, balelisaka mutu, balelaka na mutu. Ntango mutu aolela boye, yo ye na suka nde oye kosala matalana. Nazoka bazotanga nkombo soki ya garçon moko boye, soki pasteur dose unique. Pasteur dose unique, avec tout le respect que je vous dois, pasteur soki dose unique, bazobenga pasteur dose unique, aza pasteur. Pasteur dose unique, yokanga mpo nga mo nazomiyoka makasi ya komiyoka. Yo soki oza pena ndeko, ndenge ozoloba olinga, okonsideraka Bellevue, okonsideraka mama na bino ya Satan Babylone oyo atiaka na bafilm ya benser, lelo atie yo, lobi atie yo te. Soki okonsideraka Bellevue, oza na nimero ya Bellevue te, oza na nimero ya Bellevue te. Mpo ntango oyokaki makambo wana ke Bellevue abeti mutu, mpo na bino Bellevue abeti esote wana ya Mireille, soki MK Kagame wana babeti ye na matanga, ntango yo ozoya koloba ke ozokondane Bellevue, obengaki na Bellevue, otuna na likambo yango eza ndenge nini. Omoni makambo osala ebimisa bino bajijingijingi, citatakana ciluwa elela. To kozwe kaka nde ozwaka kuna, batiako na bafilm yango, epesi yo mampala munjenju makuzos, yango esali oloba bongo, bilobaloba boye. Pwani bokogarde silence na bino te? Bwana eloko nini bino bosalelaka bato? Mama na bino ya Satan Babilona, bato bamona mpasi mpo na ye. Soki kutu abima ingrate epai ya Bellevue, bongo boni boni epai ya Richard? Mamuteke akosunga mutu te. Soki Bellevue asunga ye, aboya ye, aza nzete ya mobeso, ebongo ya kokauka. Bapaa Richard oyo lelo akufi, to baya lule oyo moto azotravaille na mutu, mais aza toujours ka contre jour. Yo oza na mutu, ye Mamuteke aza na mutu oyo abongisi, tomona ata vine ekomi ata stable boye. Molongo bacomédien bazojouer pa Bellevue, soki Bela Production ezalaki te, mais ebele bakoma kobela ti kobela. Oyo Gabriel azwaki kovanda ke omoni soki bazobengiso te, esalaka mwa batension, surtout mwasi akimi. Sikoyo bacharge wana nyonso tu, ata na Nigeria, ngai nazotala a plus awa, bato na bato bazali na baekiri na bango. Soki otali film euti oleka Lenunu, omona bilongi na bango wana basalaka bafilm na bango, bilongi na bango ebele. Eza kaka na Congo te. Bellevue kaka nde moto akozwa charge ya bato nyonso tu te. Atia Sila na théâtre, adirigea ye, afuta ye na mbongo, mwana moke na motete na ye. Bellevue aba etika koloba boye, okoya kolesanga yaya mokolo telesi. Aya koloba ke natuni Ronel, frais de régie mata boye. Omoni bino mbongo ya Bellevue eza na mabumu na bino. Le karma existe. Donc yo soki pasteur dose unique, c'est respecté. Awa eza zone de turbulence, tika bilobaloba. Mpo bino soki kaka likambo ya Bellevue esalami na bampuku oyo mosusu na théâtre, babosana bango na bato ya poto na biso bachroniqueur oyo, bachroniqueuse, toyebi bango lisusu te, toyebi te so bakufa, soki basante na bango ekóma na eta nini. Bobimaka na madusu mpo ya koloba na Bellevue. Cette fois-ci, on va appeler le chat par son nom. Tokotikela bino boboma Bellevue te. Bino kasi nde boboma Diana Makila, bino kasi nde boboma Suzi Bantu, ndenge boboma Mélodie akenda kokufela na Braza, akimi na Kinshasa mpo motema mabe na bino eleki. Bato na soloka makila, bato na mutu na bino. Kindumba bino bosali na théâtre, Bellevue asali yango. Magodo babeti bino na théâtre, babeti yango Bellevie wana, soni te. Yo soki pasteur Doziniki, yaka na ozwa na okiti ofanda mpo na komokende na suku, omiyoka bien, mpo nga mpe nazomiyoka bien. Yo soki pasteur, soki Doziniki, pasteur soki Doziniki, faites attention. Soki oyeli su na bapropos oyo ozoloba wana mpo ya kocondamner Bellevie, mpo ya koloba ke Bellevie soki mpe asenga pardon, soki mpe nini, akosenga pardon mpo nani? Mpo asali nini? Mpo abomi nani? Mpo yo oza nani? Oya eloko te na mboka oyo, oza eloko te. Donc Doziniki, soki mpo na manke oyo ndo bien, nabengo nalongwa na pasteur, mpo pasteur wana eyebimisa lokola nazosumuka na wana. Pasteur Doziniki, c'est respecté, c'est respecté. Beve aza moninga na yo te. Zela ofefela ndenge ozofefela wana, mama ya Satan Babilona atiako na bafilms, atiako na bafilms. Donc elongi ya pasteur Doziniki, yango nde yango. Ah, c'est un aventurier tout fait. 00 natali nao bien. Oh, asala mpe chaîne ko, asala mpe chaîne ko. Bozela natali nano, mpo nga bato mosusu nayebaka bango te, bolimbisanga. Azopese te, saleté solo. Émission na yango oyo na chaîne, nakoti mpe na chaîne. Pasteur Doziniki nde yeyo. Ale, tokende na mur di, toke na mur, toke na mur. Ye faut totya ye na mur, amiyoka bien. Tielanga pasteur Doziniki na mur. Yeyo pasteur Doziniki, yango nde yo. Papa, keba, fefela ndenge soki ozofefela dose. Ngai nayebi Christian Dose, nakasaki kutu Christian Dose masa na nga. Pasteur Doziniki wa bufuku, boni buzoba boyeko. Natali elongo yango, ni beauté ni éclat lokola nga awa. Tika buzoba koloba na komba Bellevie. Pasteur Doziniki, tika bêtise na kombo ya wana. Sikoyo nini olingi olakisa biso? Nini wana oyo osala olingi olakisa biso? Eloko nini olingi olakisa biso wana? Pasteur Doziniki, Doziniki, olingi olakisa biso nini? Keba, keba. Oyo eza papa kuluta, famille bota na banda rando, nasala rando ya wita bo ebele. Ozoba yango mwana mobali alobaka boye te. Awa na TV tozalaka na mwasi te, tozalaka na mobali te. Les artistes n'ont pas de sexe. Yango moni tolataka bilamba esika moko. Bino boya kosakana na bato. Bozela natala, mpo lelo nakotala bango mpena a na telefone. Bozela nanu naluka na mwana mwasi, mpo nayoki babi alobi mabe. Bino bosakana na bato, bosakana na bato makasi. Bellevie yango ye moto akangaka bino na bavie na bino, bozala malonga te ndenge boza wana, bozala malonga te ndenge boza wana. Bellevie nde moto akanga bino, to Bellevie moto atindaka bino bokende kolekisa aire na bana mike, babeta bino magoda, bozala sans valeur. En tout cas, bayebisi nga Bijou la Reine asala émission. Naotala ngo, faut toyoka ngo, faut toyoka ye. Totya ye na mur, nayebi te, totya ye na mur bendeni nini. Impossible na mokili matalanga soki selon yo eza kosala mpona koprouver bato. Oui, eza complexe, eza na problème. Bijou la Reine. Yaka mpenza, banda koloba buzoba na yo, banda okenda kofukamela moto ya Satan Babilona oyo abeta okakipaka kokolo. Bijou la Reine, Silas aloba boye, ofinga ye makolo soso. Bijou la Reine, moto abimisa lelo bafinga Silas makolo soso maamuteke, eza Bijou la Reine. Donc eloko wana etikala maamuteke na motema. Bijou la Reine, yo tikali kaka vie na yo mobimba mama kroni mama bayamba ko na bemission, bapesa ko ba 50 $, eza problème te. Mais 50 $, je ne pense pas que bana na nga wana okofutela bango baclasse. Bijou la Reine, mwana mwasi ya monene ya moluba ya pembe, nao namona ya sans esprit lokola yo te. Ozalaki place oyo ya vraie valeur, mais tala place oza lelo. Yo Bijou la Reine, oloba na Belvi ke aza complexe. Bijou la Reine, otya na matanga ya Belvi Kandi oyo akufela, otya cotisation ya combien, s'il vous plaît? Ah, tofinga te, natuni kaka question. Bijou la Reine, tokendaka na yo, yo moto obengaka nga, toke na yo na clinique kinoise, toke kolelisa Belvi, yaya oyo abokola ye. Bazalaka na matanga, mais Bijou la Reine, ngai na yo totelemanga kuna, okende. Bijou la Reine, oyo banga yaka mare azopesa bafrais de régie. Comment moto akufeli ya komopesa biso bafrais de régie? Boza bata malonga te. Boya koloba na TV, yo mpena koya koloba na Belvi bongo Belvi complexe. Na Belvi na yo Bijou la Reine, nani aza complexe? Comment toye na matanga, moto akufeli, mais tokomozela apesa biso bambongo ya batransport? Yo Bijou la Reine, osalela Belvi nini? Ozwa bafilm ebele pa Major Bisadidi partout. Lelo oza ata na chaîne te ya kosala ata bagag, obwakelaka mpe ata Belvi bambwakela oya nango te. Bijou la Reine, boni boye ko bosila mako, bolingi kaka bolobisa biso. Bijou la Reine, Bijou la Reine, nayo soni makasi, nayo soni makasi. Uji kwa kwetu, eh? Nde balobaka mashi wa mumenu kwetu katu jimini, mais kojimina quand il touche à Belvi Kandi. Soki osimbi Belvi Kandi, Bijou la Reine, natikala koloba na yo te. Tala elongi na nga bien. Ti okenda kofukamela Silas, ti okenda kofukamela Mamu Teke Satan Babilona, oki réponse apesa yo. Soki ngai nazalaki yo, Bijou la Reine, na ngai naloba so ata na TV te. Apesa yo réponse ntango apesaka nga nkombo, bafingaka nga, apesa yo réponse na théâtre. Soni naokamwa bino bamama mibimba ya minene boye, mosisa soni ekata na bino. Ozwa na plateau, ozoba ke Belvi complexe aye komilakisa. Bijou la Reine, ozwa 5 matanga. Lelo naoloba vérité. Bijou la Reine, lokola yo obengelaka bato baprocureur, lokola yo bamemaka bato okangisa bato, a na ofingo te. Bijou la Reine, oyebi kozwa 5 matanga, Belvi acontribua na 5 nyonso tu te. Soki mibale etikalaka, contribuaka te. Yango lelo kosilika oyo Bijou la Reine asilika, alongwa pembe na Belvi. Bijou la Reine, na biso nyonso tu ndenge tozalaka wana, nani abandaki kodéranger Belvi ebele koleka yo? Tolobaki, toloba jusque là, nga naloba te. Bijou la Reine, nga avanda na yo, nafanda na yo esika mo botémoigne bolamu ya Belvi, ndenge Pati Melanga avanda nanga azotémoigne bolamu ya Belvi. Omoni ndenge botémoigne ya Belvi wana, makala moto likolo ya motu na bino. Bijou la Reine, obenga Belvi complexe na nini na yo? Belvi akokende place mo boye, moninga azoteka baperruque, yo okendaka kobelelaka lokola yo ndenge ozobelela. Belvi asaza madame, asa abongisi vie na ye. Omoni keto ya motema likundu, boéchoué na théâtre, boéchoué na théâtre, yango ezosala bino. Toyoka ye lisumu mwa moke. Mikolo nakorépondre bino, tokosalela Belvi promotion, tokoloba, tokolobana, parce que mokolo ya Bijou la Reine oyo babakuku inconscient, ntango baoloba na bana lokola balinda, bana lokola badavina, baza bana mike. Osungi te to naye kosenga yo, yo mpe songanga ekei kuna ya pene ebele ebele ekei. Makambo ezali oui, makambo eza loko akomi mwasi ya bokonzi, il faut manquer bayaya na ye respect to atie bango na mosala, bakomisa bango lokola bana, lokola bangulu. Wawa nga mpenza na Richard Mokoko tobandaki kosolola. Bijou la reine, yo quand même obandaki kofinga Mamuteke, opesa ye makolo soso. Mais soki yo oza na empêchement, bandaki kotinda ex na yo ya kozwa mbongo pa ya madame Bellevue ya bisengasenga na oyo banda kosenga bino. Boyaka kovanda na bino basi ya minene, ba Bijou la reine, batelesi, bagabriel, boyaka kovanda na kiti, botala minene na bino te. Boyaka kovanda na kiti, boloba ke makambo ezali, tokoloba ya sika eza te. Miniature nyonso ekotikala. Kolo Yesu nde akokumisama, tokosanzola ye. Bijou la reine, mpo oyebisa biso makambo eza ndenge makambo eza pa Bellevue. Bijou la reine, tokorappeler yo ndenge libala esalama ntina lelo ndenge oza. Meka kaka so oza mwasi, esika mama no abimisa yo makili etanga. Loba na Bellevue, loba na Bellevue, toza na matière na maboko awa. Okoyoka babelle famille na yo na émission na nga, okoyoka bango. Yo olingi tolakisa bino motema mabe pene ya mabe epe kokaka no makambo oyo te. Kobenga nga te na telefone, kobenga nga na telefone te, parce que bino ntango boyaka Bellevue oyo asunga bino, boyaka kobungele boye mpo bolakisa biso nini? Mpo bolakisa biso nini? Bellevue aza mwasi ya moto avanda na ndako. Bino mabala na bino so ezopanzana likolo ya kimompono na bino, bamisala mabe na bino bozosala. Alors Bellevue asalaki ndumba lokola bino te. Bokeba na bino. Omoni ndenge le news de star azokoma, famille libota batomboki, bayebi ke totombokaka te. Leti nga, bato ebele bayebi nga bien. Nga kuta ata bato balobanga: "Chéri, yo mpo okoti makambo te." Depuis 1900 anima kwakala sere na nga, napesi ye mbote na Montréal. Atuna bino, bosi bosala rando ya 8 ans. Nga nauti na clash, nauti mpenza na clash. Karine Mokonzi atie équipe nationale, le seul moto aboya kokende pa Karine, nga ndeke ndeke na bima. Baventurier nyonso tu bakenda pane na bana mibali, bakóma bama chéri mon frère. Nga naloba na kokende te, nakoya kokóma pd na batai oyo, nakóma pd. Naboya équipe nationale, nasala mochodo de la presse, nabimisa leki na nga Clarisse Plasma, nabimisa Darling Love, nabimisa Fatu Mujinga, nabimisa Nancy, malgré lelo bamisu baza benga, nabimisa Tendresse. Naboya Karine Mokonzi na mboka oyo. Nga na n'importe qui te na kotala babijou la reine afai na kiti mpo ya komanquer Bellevue respect. Eloko nini Bellevue akomisaki Richard Mokoko boyi ne na nini? Richard Mokoko akufi na malade, asali crise 2 jours na ndako. Bijou la reine ukala ni menji na namona mwana moluba oyo aza kebere boye te. Est ce que bozwi information bien? Richard Mokoko abeli te. Liwa elandaka biso partout te. Tosukisa kaka ke Bellevue alie ye mpo Bellevue TV ezwa succès. Bellevue amoni, Bellevue ata botiei na maseke, Bellevue ata namoni azobima na porte moko boye, place baliaka bato. Biso tozalaka na Bellevue. Bino kasi ata boyaka kosala bongo, bokatisa biso, bobangisa biso, totika Bellevue to bolembisa bafana na Bellevue. Nujini mubwongu nulowa ni mishi mupatuka, bozoloka na milingi ezobima. Bamama ya mikolo boye, bilongo ese ekomi gugugugu, bokomotamboka na bana mike, botekaka bango, bino boliaka na nsima bana mike. C'est quoi ça dans ce pays? Alors nasukisi awa, nalobi boye: ebosono ya Desho, c'est respecté. Ebosono, je dis bien, ebosono ya Desho, c'est respecté. Soki oye lisusu na komba Bellevue, omona yo pasteur. Soki dose unique, soki oza mpe pasteur ya solo to oza pasteur kaka ya théâtre. D'abord ntango oza na pasteur yango, ojouaka mpe pasteur kuna na Satan Babilona kuna. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Koteya nini ozoteya bato na trouble ya tour de Babel? Bato oyo bazofinga bato lelo, yo apport no eza nini kuna na bafilms kuna? Kuna ozoteya bango nini? Tozozwa maamuteke to mama ya Satan Babilona, ozoteya ye nini? Donc pasteur Doziniki, keba na nga mwasi na komata miniature. Keba, okomata miniature, okokoka nzoto mpasi. Kotanga lisusu komba Bellevue te, mpo bino mosala bino bamadiembela. So boyoki likambo na komba Bellevue, lokola olesa bino mama miniature, mama YouTube studio, bosila soni, eh? Oyo nyonso azoloba ke yo Bijou la reine, okozoloba ke babeti, soki bamenacer mwana na basali oyo, amoni ke babetaki ye. Dipine moto azalaki wana. Rendez-vous tokutana na bino na cinquantenaire, boya kobeta Dipine lokola abetaki soi-disant, lokola amenasaki attaché de presse ya Niki Minenge, lokola dérangeaki attaché de presse ya Rebo Chulo. Boni buzoba boye ko? C'est quoi ça dans ce pays? Donc famille libota, tokozala na distraction te. Ndenge bozokoma wana, bakodistraire biso te. Bango kutu nde baosala boye. Zuma ya komiyoka mponga mpe nazomiyoka kitoko. Nayebisaka yo Zuma, nakomi na suka. Nayebisaka yo Zuma, Rogeline, pardon, accorde nga ata 5 minutes. Nayebisaka yo Zuma, role no eza ya lipapa. Zuma ya komiyoka likambo monene boye, ya komiyoka. Régi, tielanga parti ya Zuma, kotielanga parti ndenge Mida afingi Zuma te, ndenge Mida na bamama mosusu balakisi biso Zuma. Bamama oyo balingaki na Poto, basi oyo basi bakufa, système ese ekufa, ye nde ya kolamusa bango. Yango tala niveau bafingi Zuma, barappeler kojouer nini. Totie na mire, totie na mire te, aza sans impact, sans idéologie. Tolobele kaka Zuma. Mida fingi yo, et puis yo Mida, bino ndoto na bino eza Dacosta ya kojouer. Dacosta, avec tout le respect que je vous dois, nayebi te, oloba déjà ke ozalaka famille libota. Naza na interview, oloba oza famille libota, mais soki olingi okɔta na loyenge ya Satan Babilona, okende kojouer kuna. Papa, personnalité basombaka yango te, basokolaka yango lokola elamba te. Oyebi combien de fois oyo parmi babakuku na bato ya Satan Babilona, mariage na yo ndenge babundisi yango? Soki oke kojouer kuna, ambadi mama, ngai nasokoli maboko, parce que tovolaka baface te. Nani afinga yo te? Oui, Silas aza ndeko na yo, oui, oreconnaître yango na baémission, oloba yango. Mais ntango bazoya kosalela yo kabale, bazobenda yo malembe malembe, nde babendaki Jimi Mwana Lemba, bazoya kobenda malembe malembe ke Dacosta kojouer na ye aleki Zuma na kojouer. Zuma joua nini? Zuma, ozala garde du corps ya Bellevue, okotikala garde du corps. Oza acteur comédien te. Ngai nayebisaka, oza acteur comédien te, osala eloko te na mboko na théâtre, bayebi yo te. Tala ndenge Mida sasi yo kuna, tala ndenge bafanatiques basasi yo, balobi bapréféré Dacosta. Mais bino mpe boyeba yango, bamida Dacosta soki ajoue mpa na bino. Et puis naolobaka na ndeko na nga Dacosta te, bato nyonso lokola bamarie Jeanne, bondima bomibenga bafamille libota, soki erreur esalami, boke kojouer, parce que Bellevue akangaka mutu te. Normalement Bellevue akangaka mutu te, mais yo leka na TV, oloba à bout portant naza famille libota, mais soki okoti na sentiment, oke kojouer kuna, bafingi yo, nakotala bino lokola mbwa azotala dollar. Nako biso famille libota tokotala bino lokola mbwa azotala dollar. Crédibilité na yo, batela yango, mbongo ekoso te. Namoni frère malongar ya régie oyo, mama ya Satan Babilona, kopesa yo te, ekobongisa vie na yo. Bango baza wana mpona kotia trouble na carrière na bino, trouble bino na bacarrière na bino. Baza wana mpona kotia batrouble na bino. Nga nalobi déjà awa, nalobi nasukisi awa. Ndeko na nga Dacosta, nde bakoma kozwa bafilms moko ya kala, baopesa elengi, bazongisa bafilms ndenge ojwa na pa ya Satan Babilona. Babosani ke écriture no mpe ezala kuna. Bafinga yo, bafinga foyer na yo, bakenda ntina niveau bafinga na papa na yo. Ndeko na nga Dacosta, awa nga na ye te mpo napekisa te okende kojouer kuna te, mais soki ojouer to bino bacomédien mosusu boke kojouer oyo bomibenga bafamille libota, etali bino. Tosukisi awa. Merci beaucoup na bino tu bolandi papa kulutu na bino ya famille libota, ndenge bokomela nga na commentaire. Tokotika madame Bellevue te, et puis place nyonso akokendaka, tokozalaka na ye. Babenga biso mikala, toza mikala moto ya mbongo te, toza mikala moto ya mbongo te, ete toza mikala ya motu mo bazwaka te. Na préféré nazala mokala ya Bellevue ke nazala mokala ya Silas Mamuteke. Comédienne ya kitsakatsaka lingomba ye wana kimi atali ata Bellevue asakapare na matanga. Sikoyo makambo wana esilaki, ake na famille ya Richard to ya Gabi oyo to Telesi oyo azofanda na plateau to Bijou la reine oyo ya kabaka ta ya pembe boye, mwasi mbinga boye azofanda na TV. Basali nini? Eza pasi. Famille Libota, nalingi bino mingi, merci beaucoup. Ngai wa bino papa Kulutu ya famille Libota. Bolandaka toujours ngai na bachaîne nyonso nazoleka, Vision Plus Télévision na chaîne na nga, et puis na bachaîne mosusu partenaire nazolekaleka. Bokende kosoutenir papa Kulutu na bino. Merci beaucoup, tokutana na la prochaine occasion, bye.